ba mama to fanda te bébé quoi Shaba Kasongo Shakira Beton Irène Masiandoki mon perso Osatiro ila takalia siange katana Nabituma basua yo bundisa ngai ya 5 ans Jamna bamana modele tina famia ibe Masiandoki ena koma kubanga o kwenye Amange wa mokusa Kelima boma Giselle Irene Masiandoki wa mokusa Akusana kwanza muna wa mamange wa Tisha service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Azawana start a service na tokos. Ayebi ko lamba. Mère babenga ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant bozole biloko vitamine ya bakambu nyonso. Donc nazo ko ebisa de kolangai o komi tumsama o nazika o na luka mutala mbelangai. C'est fini. No more tears, no more cry. Mère le boko Tisha service. Yoka a service with a smile. Mon service ya koseka. Donc il y a senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. To mona ba traiter pa ya alami pela libala na yobiloko kokite mais ya yeza toujours extra. Donc merci Tisha loboko service c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yango ndeleki. OK yango. Bonjour, bonsoir, Nabamore Zignon, Sobamisana Kolanda, Irène Masiandoki TV, Identité à Bundes. Oh maman, Bino la cabino, Kakaba, histoire vraie pour Essa la Bino, Bavre Makasi, Nabanda Kunabino, partout Bozali Nengen Alobaka, Nzamba Lola, Apambola Bino, pour na patience, na fidélité, na confiance. Ndenge Bozelaka, Masolo Irène Masiandoki, Essa la Kavama bien Makasi. Yango to ebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba o nano basabona te na site yo. Bo s'abonner au site ya maman bino bandeko déjà bo s'abonna bo partageaka parce que biso tobetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te to selaka proverbe 19:20 puis sunga yo nanga na suite ya vie yango tozo senga na bandeko bozana ba problème bolingi batanga bakombo na bino te mais epesa conseil na mokili benga mama Irène okozala jamais déçu biso tosalaka musala sokolo bitanga kombo tokotanga sokolo bikotanga te totanga ka te pe tomatisaka bato na miniature matisa te parce que tu es valeur ya réputation ya batu. Merci na bandeko ba soutenir mama Irène Masiandoki to pesi merci na sponsor officiel Betty la patronne. Moi saleki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge na lobaka respect na mama 22 moi so amibla 22 ndako na Versace Betty la patronne moi salonga mpiaka. To pesi merci na Cornelia mama na biso Cornelia Lutadi la mwana Telesi moi sia tata na kati ya Bundes balobi grâce light cosmétique nde makambo ndeko nga benga biso bagama mafuta ya kafu ekoti biloko kitoko ekoti pa ya mama Cornelia okosepela. Merci na bandeko bazo benga biso pona Fatou Sene la sénégalaise balobi toza na biloko ebele bageni pona kokitisa libumu nazo ebisa bino deux fois te bandeko bo benga boko sepela ba papa bazo témoigner mabumu ezokita na ba mama azana ba soutien ya kitoko ya makasi pona basio bana tolo ya minene azana ba mayaka azana ba bijoux ya kitoko bobenga Fatou la sénégalaise aina solution na communauté deux fois te. Merci na mama Sylvie Mwanzaka restaurant super urbain na kati ya Congo Kinshasa yo mutoke Congo Kinshasa oleki kuna te seko komite benga okosepela kolia kitoko buffet africaine chaque samedi dimanche na priya bien logo eza na bémission na biso adresse ezawana bongo tobosa na Poshan Andel mobange na shipping na kati ya Cologne jamais vienanga mobange na shipping Poshan Andel balobi via tout indi carton diamant ebunga raté
via banda musalo kala mubange na shipping na kati ya colonne balobi Pushan Handel umela numéro eza pa nanga olingo tinda carton na Ngola to pe na Kinshasa benga biso za numéro ya Pushan Handel mubange na shipping bamure na bamurezi na ekobeta lisolo mbango yaya mikolo nazolobelo komoko communauté na biso sola likambo eza ya kotelema makasi na uti komona na TikTok bapublie tata moko ya mukolo nayebi tata wana nayoki nkele nayoki soni nayoki mawa makambo eza bandeko nanga lisolo na ekobeta eza lisolo ya ndeko moko ya mwasi abenga na kati ya Allemagne eza makambo oyo ekomeli ye na kati ya couple na ye mobali na ye auti kosala crise na Dubai ndeko nanga Dubai nde makambo eza na basi mingi ya mabala bazokende ba vacances na Dubai baoke kutana ba makangu na bango na Dubai tellement bandeko ya Kinshasa bazozwa visa ya Dubai bazoya ekomi soki mwasi ozwi likango no na Kinshasa mobali pozwi likango no na Kinshasa rendez-vous na bino boke kutana bino na Dubai tozomona basi ya mabala na poto bazokutana bazokuma balele na Dubai makambo eza na Dubai oyo bozomona makambo eza minene lisolo na ekobeta ndeko moko ya mwasi na kati ya Allemagne abengi mama Irene beta lisolo lokola otangaka kombo te pesa ba papa conseil mama Irene mibali bazolinga basi bazala ndeti ndenge nini naza mwasi na mibwaka na musala naza courageuse mama Irene alukaka mbongo mobali nanga pasalaka toza na bana biso misato mama Irene tobongisa tozalaka vraiment bomoko mama Irene biso na carte ya banque na biso toza mutu na carte na me compte eza kaka moko na ba mot de passe mibale elingi kolakisaki soki nga nasali dépense mobali nanga komona so mobali nanga sali pe dépense mobali nanga nga pe na koyeba mama Irene mibali ya toke na bango na transparence akoluke kaka main noire moko boye na nsima ya ba mayele koleka satana mama Irene tozalaka bien na mobali tosombe sika na Congo totongaka esalaki lokola nga naza mwasi mobali akendaka mingi Kinshasa bandeko mingi mibali bavandisa bino mitema na bacongélateur batikela bino batelefone sans code bosimbaka mibali bongo okosutuka za na pareil mususu oyebi yango te mokili eza na makambo ebele mama Irene nga asimba telefone mobali nanga tsanga na bastati ya plibi ya kanga nga biokanisi yango nde bolingo yaya boyoka lisolo na obeta ngo na mwa kisungi bo comprendre libanga 18 chaku yaya anga na osika ndeki bolanda babindeko koseka te menga pe mwasi lokwa ndeki mena olobela bamure na bamurezi bolanda lisolo mwasi Irene tozalaka bien nzoka papa zaka na batelefone mibale moko esala kaka soki ake musala telefone na ndako emonanaka te eza telefone privé eza na nga na bane moto aza na nimero wana aza te kaka likango ne na Kinshasa moto aza na nimero ne nzoka papa ndenge akenda ya Kongo azwa fille mobo likango babimaka ne na Kinshasa papa salaka ne badepense mama Irene arimaka te na compte na biso mabonga buzo bebimaka me ye moko ayebima yele nini asalaka po asala makambo na ye papa asombela mwana mwasi wana billet likango na ye tellement papa vandaki soki 8 mois ake Kinshasa te apesi mwana mwasi wana mbonga commerce bakekuta na Dubai asombeli billet abundi na Kinshasa bakamarade ya papa bazweli fille wana visa mama Irene papa swana mwasi wana chaque jour na musala partout eska ozwaka vida osolola menga toujours fidèle na simbaka telefone na mobali na betaka tolo biso transparence ezali papa nanga buzoba wana azalaka nango te yaya oza na mbanda bolanda lisolo mama Irene mobali alobi ake Dubai raison nakendaki Dubai ndenge azokende Congo tozotonga azosouffrir mpo na transport koluyeba transport eza pasi azosouffrir mpo na transport fo akitisa eloko moko boye na Kinshasa po atambolaka nango amoni na Dubai bakamion eza nango moins cher bataxi balingi mingi bamarka Dubai biso toza na Allemagne mboka ya voiture mapa lukata voiture mo na Allemagne abaji po eleka ya kala wana okitisa tetete nakitsaka bamarka Dubai nakoma na mboka ngona ke kotala nano ndenge nini ezalaka peut-être nako pepe business na tekaka na bakare pe utaka Dubai kende Kinshasa mama Irene na transparence o papa zaka na onanga naza likanisa mabete mama Irene na kota WhatsApp mbaye nanga na simbaka telefone na salaka nyonso eza na kodite nzoka papa za na bapareil mibale oya tikela ngande bombe sakana na bombi na po ko beta na ngote mama Irene papa ke Dubai mobali nanga zaka na poma secret ba mourir na ba mourir bolanda liso na bokebi mobali nanga zaka na poma secret etongisaka epona kokende tout droit papa zaka na problème ya diabète papa ke Dubai mama Irene papa ke Dubai ausala 8 jours na Dubai ngana on akenda Dubai te
papa ki ko découvrir ayeba makambo ezoleka na Dubai. Nzoka papa azweli likango na visa, likango pe aye Dubai, bazwi hotel na bango na Dubai. Mama Irene papa ande koyebisa copine na ye kasi ba problème moko sexuel mukongesa le pacifique misala kotelema copine na ye papa biloko akomela. Ba mourena ba moureuse bo partager lisolo. Ba komi na Dubai papa love na mwasi na ye. Et ceux qui salaki ndenge ni papa mobali nanga sikra ekiti papa na sapongi, papa perd connaissance azotoka papa koka kilisusu te. Mwasi pa yebi ke mobali abilaka diabète. Na mboka mopaya na Dubai mwasi asili maele. Mwasi amoni luka kosala te abengile ki papa na Kinshasa ayebisi ki tozana grand frère na awa lembi. Leka pa bozobe anga na butu babi nazo comprendre tazo toka lembi au kwa suko telema tena sa ndeti ni na Dubai awa. Abi via ça na poma diabète abi na moni diabète on te sala. Boni ne sale bonga bi to comprendre te na comprendre te lo ne sali. Leka papa binga mbangu. Na ebisi bango esali ndenge nini. O azaya kolemba nga bazana nani. O bazana ser mon kuna tozo comprendre te ser nini. Na kobenga bango nde o yebisaka nganga mona ko yebisa nga bazwa koka ba melisa ye. C'est que ndenge bozo pesa nga ba alembi azotoka mbebo ezobeta c'est que tika ikiti. Mama Irene ba pesi papa koka. Papa koki sute. Papa komi ko sanza. Papa abeli. Mama Irene na lala te butu mobimba. Na tongo nango na bengi na telefone na papa. Mama Irene mutayambi mwasi. Tozo yoka na TV ke na Dubai ko soleza rapasi. Connexion eza mobulu na sali voice. Mama Irene tokomo swana mbanda na ba voice. Azo expliquer ngandi papa azokoma ngabi po azonga. Mama Irene ifo azonga to ana shwate. Mama Irene azonga ndenge nini. Mama Irene petit frère na to zaina almana sombi biya mobesu ya Dubai oleki na ngakane ko ke Dubai ti. Mwana mama na ngaki Dubai ya mbala kata pono ki kuzwa beau-frère na akuti mwana mwasi wana azana papa na hotel. Moi azonga Congo eza te vi ke papa muta déplacer ki ba bongisa ki déjà ba futa hotel na bango ba osala ba jour na bango et puis ayebi ndenge ba changer ka billet po azonga Congo donc faut respecter visa na enani séjour na eti ko sila po azonga Congo. Mama Irene so changer billet pour Bali bazui mobali ba na mobali awa. Mama Irene sikra mobali 540 nandenge ba milisa ki ba kokanga na ebika keza ya kokita ndenga ndeko toka. Mama Irene sikra mobali 540 mobala milaki biloka bakoko na Dubai. Mama Irene tala ndenge bato bakufaka. Mama Irene yotanga bakombo te pesa conseil na ba papa za papa ya bana nanga. Mama Irene buzoba ya boepo na nini toko pesa nani confiance nga na simba ka telefone na mobali nanga. Mama Irene 31 ya mariage na mona papa na buzoba tembala liboso. Mama Irene na stili mayele na mituni nini ezangi nga eza na ye po négligé nga ne bana misato na boteli bana mikolo oyo pona ni mbeli bakozala mitema mabe na pasi ya misala mbonga pasi tomonaka awa abimisela mwasi passeport azwela e visa. Mama Irene eko apprendre papa ndenga kenda Congo de base na eza mwana mwasi wana aza na âge ya 32 ans nde mwasi papa kenda kolinga. Mama Irene papa na 56 ans akezwa mwasi mwana 32 ans copine ye wana. Mama Irene nga na 52 ans ba ekozwela nga mbanda na âge oyo. Mama Irene eza normal te pona mibali na ebite photo sola ndenge ni na mibali. Mama Irene pesa papa conseil motakufaka boye. Petit frère nanga amoni mwana mwasi wana na misu abi c'est désolé vieti na niveau abi moi petite mo mazansi ko mwasi amu nzoto minene ada mwasi munene abi petite mo bien da ndimane ko bimana via uta abi mam ser ya pasilimbi sa ikaka leki nanga bilimbi se bomele moto tala ka santé ndekomi. Mama Irene sikra mobale mata mwana mobala yena awa. Mama Irene akomi komi kwanya kwana nzote ko mwana mobali rouge soki amelaki nini soki ni. Mama Irene mobala zanga na ndako abeli azalaka na ye na diabète. Mama Irene me oyo tozomona mikolo na ndako eza lokola koluka. Sikra mobali eza ya komata makasi tonge eza ya komata azwaka batonga na betango ba 6 ba 8 mama ekomi tina niwa ba 11 ba 22 po sikra zokita ta wuti kosala 4 jours na hôpital. Mama Irene pesa mibali conseil na âge oyo ozoluka nini na boteli obana ozokende kozwa mwasi ya mwana mokie. Mama ozobebisa venir ya mwana wana po olongola nga na ndako te po bala mwana mwasi wana. Mama Irene ko apprendre Congo mobimba bandeko ne bayebi mwana mwasi wana. Mama Irene eza soni humiliation bo epesa ba papa conseil
mobala libala azaka na poma santé abelaka sucre ake kosala ba malaise na Dubai ya Dubai eza na buzobe ebele bozomona Dubai oyo basumi bazokende Dubai wana mibali basi bana mambo oke kosala kuna tozoka basango basi mabala bazota ba France baoke kutana ba makango na bango ba lesbienne na Dubai eza kindoki bozomba malédiction na bandako na bino bana bino bakozanga kimia ya vie apressée ozaka na France Belgique Allemagne Italie ozwi likango okomi lesbienne likango na uti Congo ebo bimane na Dubai pa peso 1000 euros 1500 yaya pona 1000 euros 1500 ko bebisa relation na Nzambe na basi na mibala poto na ebite épidémie au Congo na ebite poto zoloba me na ebite Nzamba kota likambo yo epesi pasi partager lisolo oyo ba papa bozwa conscience ya mutu pa botama kola ezwaka temps mais pona kokufa ezaka likambo seconde epesi pasi epesi mawande kona biso mwasi mama oyo apesi solo aza na Allemagne mama irena linga ko potanga no kombo te mama ngaki songi na bien nango na bombaka bato ndengo pesi nga lisobe miniature ko mata te voice poko yoka te na ko enregistrer te soki yo molobi na maire tia na kotia soko boyi na kotia te mama ngana tongela ka bongo wana eza musana ngana kola na kisongi ba moyena ba moyeze pesi pasi bo partager lisolo nzamba lola pambola bino ba papa bozwa conscience boko kufa boko tika bana pona bisenga tango mokie mbonga pasi bozo bunda na mwasi bozala concentré bosala ba faire baninga mibalo baosa ba faire na basi na bango bozo mona teke vina bango bazo ko évoluer malamu bino bolingi ba via buzoba yango ndeko na nga mwasi to pesa confiance na Yesu moi so alobini asimba téléphone à papa baza voir même compte moko so papa sali dépense ya komona so papa papa komona mais mobali malgré ça asombelika mwasi tiki okolia na mwasi kolia na ndoki kolia ka na mutu nyonso eza kolia na ndoki muta malamu ate Yesu masiende molinga ni malamu partager bisolo tokutani mbala sima soki mwana moto azongi te bisous bye bye. Tuninga décor aza wapi boye décor azwami na site kitoko oyo tobengi Toronto City VIP de Maluku eza espace mpona yo mpona nga mpona ndeko nyonso oyo azala na projet ya vie Toronto City VIP yoka bavantage toza 5 minutes mpo mona fleuve toza pembeni na site ya Vodacom makambo eteli réseau bosana tozali nzinga ya quartier ya investisseur tu comprends Toronto City VIP de Maluku pembe na mai mpepe moko naturel wana poto ba diaspora nyonso olingo s'investir na mboka na yo Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko kolongwa place d'Azar tiomona presse to pasola nzela Toronto City VIP de Maluku ekosunga yo ozala na projet osala site touristique to pe otonga villa na yo papa benga papa Willy na numéro oyo ta numéro do chelibino benga na moi mbongo mukie osombi espace na yo. Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora de partout où vous êtes pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi c'est la régie des eaux. De l'autre côté c'est le société Vodacom. Et devant moi c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci Papa Willy. Tokobenga yo, poto somba, totonga nekolo. Na Toronto City VIP de Maluku.